Mbote mbote balingami, vraiment Nzambe aza malamu mingi lisusu. Na mawapengolu na ye alingaki lisusu lelo tokoka lisusu ko kuta na ngai na bino. Merci mingi na balingami oyo bazako laikaka ba émission kotiaka ba j'aime. Merci mingi na balingami oyo en tout cas baza ko mitungisa na ko partager maloba oyo toza koyeba ko communiquer. Vraiment Nzambe a pambola bino et boza vraiment kosunga musala oyo makasi mingi koleka parce que soki tozali koloba et que bino bozo yoka te litombe ezali te mais tango bozali koyoka et bozali ko manifester que toyoki na kotiaka ba j'aime boza ko manifester que non toza d'accord na maloba na koyebaka ko s'abonner. Vraiment Nzambe apambola bino bokoba bo encourager pe ba mususu ko sala lolenge moko na bino balingami. Alors nazali ko continuer ko parler toujours na likambo ya mboka, mais awa naza sikoyo ko s'adresser na bana na Nzambe, naza ko s'adresser na bae oyo basili kondima nkolo yesu lokola mokonzi pe mobikisi balingami. Na makambo ezali kosalama na mboka, comportement ya ba congolais nyonso eza lolenge moko te. Naza na bosenga ya kosadresse na bae oyo basili kondima nkolo yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Nakanisi na ebandeli ya ba message na ngai nazalaki koloba na bino ete tosengeli kokomisa mboka Congo moyekoli na nkolo yesu. Biblia ezali koloba, nkolo yesu azali koloba, allez faites de toutes les nations mes disciples. Les nations. Oui, natina ya nation, batu bazali komona, batu oyo bazali ko composer nation. Mais balingami, natina ya nation, eza penza nation. Nakanisi na mekaki koloba na bino po nation ezala nation ezali na delimitation ya mabele, ezali na munoko songolo, ezali na lolenge moko ya kozalela songolo, ezali na lolenge moko ya kolobela songolo po baloba nation eza nation. Et tango nkolo azali koloba allez faites de toutes les nations mes disciples, nkolo ayebaki ke bato baza na kati ya nation non, mais alobi nation. Yango na bande koloba na bino po mboka na biso Congo ekoka kobenga ma disciple ya nkolo yesu, esengeli mokonzi ya mboka, ba ministre, ba député, ba parlementaire, na ba sénateur, tout bakoka kozala ba Kristo, ba PDG, ba na ba cours et tribunaux kuna bango nyonso bazala ba Kristo. Na mudele wana nde tokobenga Congo moyekoli na nkolo yesu. Balingami, ndenge Nzambe azalaki na Israël, eza ndenge akoki kozala lisusu na mboka moko na se na moi te. Non. Ndenge Nzambe azala na Israël, akoki lisusu kozala na mboka mususu lokola Israël te. Parce que abanda na Israël na mutu moko, Abraham. Alobi na nzela ya yo Abraham, na kosala bamboka ebele. Alors, Abraham abota Isaac, Isaac aboti Jacob, Jacob Nzambe azwi bana ya Jacob nyonso. Nzambe asololaki na Abraham na lolenge ya bomoto. Ça veut dire quoi? Mabele ya kana ye ya misu ya komona na se na moya wa. Ouais. Alors makambo nyonso aloba na ye eza na ngo na mokili oyo. C'est ça. Et
lelo Israël mususu lokola oyo wana ekotikalaka jamais kozala. Maintenant, nkolo azana besoin yonanga oto si tondimeli lokola mokonzi pe mobikisi tokomisa mboka na biso Congo moyekoli na nkolo Yesu. Yango wana mokonzi na mboka tango zali konome bato critère ya kobakisa likolo ya bato oyo zali konome eza azala pe moklisto, moto oyo abongwama kati na solo, moto oyo na lingomba songolo asala pe musala na Nzambe. Eza te ke ye akendaka kaka église atikala kutu ata kosala na musala moko te na lingomba. Non, asengeli pe kozala na musala na kati na lingomba. Ba ministre basengeli kozala na musala na kati na mangomba. Baoki kozala ba donateur, baoki ko financer évangélisation po bato babongola mitema, baoki ko financer basali na Nzambe pe oyo baza na misala te, musala bango ko bondela pe koteya maloba na Nzambe, baoki pe kosunga bango. Donc mokonzi ya mboka critère mususu osengeli kobakisa eza ya bato oyo basi bandimeli nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Na lolenge wana ba occultiste bakodiminuer, bato ya baloge bakodiminuer. Et soki ba occultiste badiminuer, bato ya baloge badiminuer, bolingo na Nzambe ekosimba mboka mobimba. Balingami nayebaki koloba na bino ke na tina na guerre ya Est nalingi ko s'adresser na yo ndeko na nga oyo osi obongoli mutema na yo. Likambu ya liboso oyo yo osengeli koyeba na tina na guerre ya Est ezali ete elonga eza na biso. Osengeli kondima elonga. Ça veut dire quoi elonga eza na biso? Ata bazui Goma, ata bazui Bukavu, ata bazui Maniema, bako bimaka kaka un jour, bako tikalaka jamais kokomisa biteni ya mabele wana mboka mususu. Wana eza eloko oyo yo osengeli kondima pe osengeli kotatolaka yango. Ozali kobondela oza kotatola maloba wana ke elonga eza na biso. Etango bolingami oza kotatola ete elonga eza na biso, oza pe kotatola ke mokonzi ya mboka oyo Nzambe akani na ye ekokoma kino na suka, akokomisa likambo wana na suka. Mokonzi ya mboka akosuka lokola muzete. Non, mokonzi ya mboka akokomisa likambo ya mboka na suka. E likambo ya mboka na suka ezali likambo kani? Likambo ya mboka na suka eza constitution échanger. Likambo ya mboka na suka eza kotia barwande nyonso libanda ya Congo oyo bazaliko lukako yako boto la mabele ya Congo. Eloko wana eza ya kotatolaka, eza ya kondimaka. À chaque fois oza koyoka mutu aza kolobela yo contraire ya maloba wana, kanga matoi na yo. Soki batindeli yo message wana omoni kaka na ebandeli mbala moko, kanga yango, supprimer yango. Batie yo na ba groupe WhatsApp ya modele wana, longo na kati na yango. Donc molingami yo oyo sili kondima nkolo lokola mokonzi pe mobikisi, oza na dimension mususu oyo congolais oyo nano abongwami te aza na yango te. Ndenge tozali awa, bitumba eza non seulement ya nzoto, bitumba eza pe ya molimo. Batu oyo bazali kobundisa Congo, ba occultiste baza kati na yango ebele. Etango ba occultiste baza na kati na likambu, baza ko faire engager ba démon na bango, baza ko faire engager ba démon na bango pona ko komisa makambu na bango na suka. E yonanga oyo toyebi nkolo tosili kondimela nkolo lokola mokonzi pe mobikisi,
tokoki jamais céder ya komonaka ke un jour étranger akoya lisusu ko diriger Congo. Ndenge mokonzi ya mboka de père et de mère asimbi mboka simana ye de père et de mère mosusu nde akosimba mboka. Molingami yo oyo sili kondima nkolo lokola mokonzi pe mobikisi lolengo sengeli kozalela nde yango wana. Esengeli ondima makambu wana bongo. Esengeli omona makambu wana bongo. Nauti koloba na yo ba Congolais mosusu oyo bandimi nkolo lokola mokonzi pe mobikisi te basango ya lukuta oyo bazali kolobaka na tina na mboka bango baza na facilité ya kondima yango parce que molimo oyo ezali kokamba bango eza molimo mosantu te. Molimo oyo eza na kati na bango eza molimo na Nzambe te. Yango na makambo ebele oyo baza kolobaka eza yango te. Ndeko nanga yo oyo osili kondima nkolo lokola mokonzi pe mobikisi lolenge osengeli kozalela eza owana. Eloko mosusu molingami yo oyo osili kondima nkolo lokola mokonzi pe mobikisi osengeli koyeba Nzambe atia bozwi ya Congo pamba te. Richesse nyonso ya Congo Nzambe atia yango pamba te. Atia yango pona ye. Atia yango pona lokumu na ye. Yango wana ndeko nanga oyo osili kondima nkolo lokola mokonzi pe mobikisi ndima na kati na yo ke bozwi ya Congo esengeli ekokisa oyo Nzambe akanda na yango. Ça veut dire bozwi ya Congo et permettre sango malamu na Nzambe eteyama. Mokonzi ya mboka likambu oyo eza pe ya mutuya. Tango kabi mboka na maboko na Nzambe sunda pe baye oyo bazali koteya bato babongola mitema sunga bango pesa bango ba moyen sango malamu na Nzambe eteyama non seulement na Congo mais na bamboka mosusu pe lokola ba ambassadeur na biso basengeli kozala baye oyo pe basi babongoli mitema na bango bandima nkolo lokola mokonzi pe mobikisi bisika bazali ba permettre sango malamu na Nzambe ekota. Bisika bazali ba permettre batu pe babongola mutema. Batu oyo bazali koya koluka visa ya Congo. Ambassadeur asengeli ko présenter bango nkolo Yesu. Ambassadeur asengeli ko teya bango maloba na Nzambe. Oui, boza koya na mboka Congo, mais mboka Congo epambolama na Nzambe. Nzambe yango akufa na ekulusu pona tina na biso ye nkolo Yesu. Donc ozokende na mboka oyo atondisa bomengo yo sengeli pe kondimelo kola mokonzi pe mobikisi. Donc mokonzi ya mboka en dehors ya kotelemisa Congo telemisa pe évangile eza na basali oyo baza koteya maloba na Nzambe pona kosunga bato babongola mitema na bango. Osengeli pe kosunga évangélisation. Osengeli pe kozala na mwa service oyo ezali ko permettre évangile eza koteyama. Okoki koteya te, okoki kokoma évangéliste te, mais okoki kofinancer évangéliste. Bibili ezali koloba na biso ndenge nini bakondima soki bayoki te, ndenge nini bakoyoka soki bateyi baza te, ndenge nini bateyi bakozala soki batindi bango te. Donc mokonzi ya mboka osengeli pe kosunga na règne na yo na Congo sunga batu bateya sango malamu na Nzambe. Oui, nani ba pasteur oyo bazali kosunga kondima na yo bazana besoin badimi, pas de problème. Mais biso tozana besoin badimi te, biso tozana besoin seulement ata muke ya kosunga sango malamu eteyama. Na RTNC émission ya koteya maloba na Nzambe, émission ya koteya Bibili ya kati na solo eza émission ya l'église te. Non, émission ya l'église te.
oh l'église songolo non, émission ya kote ya maloba na nzambe, émission ya kote ya bato ba bongo la mitema na bango bandima nkolo sur lokola mokonzi pe mobikisi. Donc balingami ngonga ekoki oyo yonde konanga kati na nkolo osili kondima nkolo lokola mokonzi pe mobikisi, ngonga ekoki oyo tosengeli kotelema pona Kongo na biso ezala lokola Kongo ya kalate, Kongo oyo mutu nyonso aza komonela, Kongo oyo mutu nyonso aza kosala ndenge alingi. Nakanisi bozali kolanda ndenge nini ministre ya affaires étrangères Wagner baza kobenga ye muzalendo na nani na affaires étrangères. Oui, vraiment nzamba pambola ye, vraiment nzamba sala ya minene kati na bomo na ye pe na libota na ye mobimba. Ye pe aza pe lokola ministre ya justice, en tout cas Mutamba, ye pe Mutamba mususu ya mwasi ye wana. Donc balingami occasion oyo bokili mobimba etelemi pona kolobela Congo, biso ba congolais tosengeli pe kotelema pona tina na Congo na biso. C'est ça, pona tina na Congo na biso. Donc nekonanga yo oyo sili kondima nkolo sur lokola mokonzi pe mobikisi yeba bozu ya Congo eza po sango malamu eteyama, eza po sango malamu bato bakoka kondima nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Na bomoi na yo yeba komona Congo na lolenge wana, yeba komona Congo na mudele wana. Soki biso nyonso oyo tosili kondima nkolo so lokola mokonzi pe mobikisi tokoki komonela Congo na lolenge wana, eza na makambo mosusu oyo ekoyeba na kosalama. Balingami, oui, oyo tosengeli kotia kobondela mpona ntina na Congo, tosengeli koprie mpona ntina na Congo. Oui, eza nango mabe te, tosengeli mpona koprie mpona ntina na Congo, mais na minute oyo eza na makambo oyo tosengeli kosala biso baye oyo tosili kondima nkolo so lokola mokonzi pe mobikisi oyo tosengeli kosala eleki meme libondeli likambo ya komona Congo ndenge nauti koloba awa eza très important. Okoyoka mutu kosala commentaire ya mudele mususu zongisa ye na nzela, okoyoka mutu koloba makambo mususu zongisa ye na nzela, parce que ndenge molimo na nzamba za kati na yo, ndenge nzamba za kati na yo, maloba na yo eza na nguya mususu, maloba na yo eza na nguya mususu, maloba na yo molimo na nzambe akos beta mitema ya bato na lolenge mususu. Yango wana balingami biso bana na nzambe nyonso tosili kondima nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi, tosengeli koyeba keno Congo na biso na tina na guerre ya este elonga eza na biso, elonga eza na biso. Nini tosali Kagame na bato na ye, tosali bango eloko te? Nini tosali bango? Tosali bango eloko te? Baye kokotela biso, baye kopiye biso, baye koboma biso, bakolonga biso te parce que mabele eza ya biso. Yango wana ndeko nanga yo oyo osili kondima nkolo so lokola mokonzi pe mobikisi, osengeli koyeba kotatola makambo wana. Yo oyo osili kondima nkolo so lokola mokonzi pe mobikisi, osengeli pe koyeba kotatola keno mokonzi ya mboka akokokisa mission na ye. Oyo basali mususu bazali koloba wana eza lokuta ya kolobaka keno akokufa lokuta azananu eloba ndeko na biso ashka azananu. Donc balingami oyo nalingaki koloba na biso yango wana eza vraiment important na mitema na biso na bomoi na biso tokoka komona Congo na lolenge wana enazana kondima ete nzambe akoyeba komimonisa koleka. Vraiment nzambe apambola bino et à la prochaine. Merci. Sur les ondes de Koinonia,
TV, le révérend Caliste Kitoko parle. Il dit la Bible, une notice pour l'homme, car en elle réside l'amour infini. Jean 3,16 nous le rappelle bien. Dieu nous a donné son Fils unique pour qu'on puisse avoir la vie éternelle. Une promesse divine si magnifique. Ouvrez vos cœurs à la communion. C'est là que l'amour prend son élan. Unissez-vous dans la prière. La foi rassemble et rend plus grand. La parole guide nos pas incertains. Elle éclaire nos chemins obscurs pour traverser la vallée des pleurs et trouver la lumière dans l'azur. Koinonia TV chaque jour, un message d'espoir et de foi pour ceux qui cherchent des réponses, un rappel que Dieu est là pour toi. Ouvrez vos cœurs à la communion. C'est là que l'amour prend son élan. Unissez-vous dans la prière. La foi rassemble et rend plus grand. Koinonia TV, chaque jour, un message d'espoir et de foi pour ceux qui cherchent des réponses, un rappel que Dieu est là pour toi. Ouvrez vos cœurs